Non, babengana biso te, biso nde tolongwaki, parce que vieux wana bareseau akomela ye biso mwa teti mwana makambo yo oyebi ndenge ezalaka selon. Une question avant tolekana nanu, ngai alinga bilo ya boye te. Les Marquis bapanzanaka na Maison Mère, balongwa na Maison Mère? Les Marquis balongwa na Maison Mère. Ok, toke. Yango mpe biso mpe tolongwa na groupe bareseau pepele. En tout cas, Lisiba Fondation eza pepele malgré tout. Bayumbi oyo baboma groupe Lisiba Fondation bazala na ndeti bapetio bamisho. Misho esila moriesa ngai. Ah ouais? Misho abomaka Lisiba Fondation? Bapetio na misho baboma bagroupe wana. Bana bato balingi bango te, bana bato aye na yeluka mosala na ngai. Parce que olingi okotanga na dimension ya petit Misho, est-ce que Misho ya petit yango? Misho obongo aza masa misho te. Petit Misho aboma groupe? Ye moto aboma groupe. Baya tu balongwa ya groupe, balongwa ya groupe mpo na piko te, mpo na samba te, balongwa mpo na petio na misho. Neti nani so alongwa groupe mpona Misho? Bagelor Eyenga balongwa, bamasalanga Ordi Mambweni, le président Ordi Mambweni alongwa, bamasalanga bafredi, banoko ebele bavela biso, Peter mwana Matete, mwa mundu tema azalaki mpe chef du groupe, chef ya biso. Ndenge ezalaki, topesi ye etaki leader de molai, vice président, ngai azalaki chef de répétition. Nde koto tokendaki mpe esimbaki te, topanzani na Brazza. Touti spectacle na Brazzaville epa Medenga Asaki, topanzani, chaque moto asali chemin na ye. Ngai nakei na Lisbon Fondation epa président Ladi Esobe, mo président, le roi du riz. Oh, mais ye ayebisi ngai ateka CD, ngai aza internet te, ngai atekisa CD. Bino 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 bana basi, hey, bokosambwa, omoni mobali oluli, lobi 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 mama zemi, c'est moi. Makambo kolata, makambo mosusu, banoko wana bayebi nano te, ozo comprendre, bayebi te. Bamasa na biso bapoupon bayaki, bakuti ye ti. Poupon masa na yo, Michon petit na yo? Oh, mais poupon bamasa na biso bayaki wana, baye bapoupon baza bavéhicule, tomona bao Micho eloko. Tala papa, tika Micho nde omoni Micho, tozelaki ye mokolo akolobaki na kite Lisi Boy Fondation, asali mouvement na ye, mpo azala mpe na ntango asala mouvement ata akoka te, aza esprit moke, omona kobebana na baacteur, bando obunda pa pamba. Ngai nayebi ye, nafana na ye, nayebi ye. S'abonner, s'abonner di bafan tout ya Nkela Yangani na la grande découverte TV, la grande découverte TV. Donc la grande découverte TV, bafan tout ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout na monde, nasengi bosabonner, toujours s'abonner na la grande découverte TV. Kuna kozwa bacomédie, kuna kozwa baémission, kuna kozwa télé réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso la grande découverte TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e. Yo moto oza na France, il faut s'abonner. Yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner. Yo moto oza na Asie, il faut s'abonner. Afrique et Europe, il faut s'abonner. Amérique, s'abonner toujours. Black is beautiful. Mbote, mbote mingi, mbote na bino bato bopesa confiance na chaîne na bino la grande découverte. Mbote mingi na bino bato boza partout dans le monde, na États-Unis d'Amérique, na Europe, na Afrique, partout dans le monde. Nasepeli mingi lisusu komona bino awa. Mingi mpe bakokamwa, bomoni nga lisusu awa ndenge nini? No, toza kaka na monde yango ndenge masolo etambolaka. Nasepeli mpe su mingi koretrouve bino lisusu lelo. Eza vraiment surprise moko, ntango nga mona yoki yango, naseki makasi, po mutu nayambi lelo aza artiste moko, mwa parcours eza ya ngai na ye, malgré baincompréhension banini, mais andimaka toujours baappel na ngai. Nde nakopesa ye maloba, bokoyoka ye mpe tokoyeba kodévelopper. Artiste, mbote na yo. Mbote noko. Noko. Ah, c'est Bonduma Kwala. Oncle. Bonduma Kwala. Boni. Tokos vraiment ndeti na film. Ah, c'est Bondu Kala. En tout cas tozali yebi temps. C'est que lelo ofinga nga te boyoza. Tozala moto ya likolo ofingaka. Yeah. Lelo artiste Sebondo nabengi yo. Mwa incompréhension elekaki, oyebi yango. Mais tozongela mwa lisolo mwa moke. Sikoyo lelo yo oyo oza na wapi? Oza na wapi po to développer oza wapi? En tout cas, minute Sokutu, je salue leader Mwana Mundu, le roi serpent, groupe Fondation, Palais Royal. Palais Donc Royal. je salue le noir, le roi serpent, Bisika Zali, moto na tembe. Pa nani? Pas Mwana Mwindu, le roi serpent. Okomi travailleur ya collègue na yo. Non, naza travailleur te parce que masa na nga bengi ngai na ye wana naza état que chef. Tokodévelopper yango mpo nayebi ke bozalaka na ye ti ba collègue na Normalement, azali mpe chief na biso. Na ba réseau. Na groupe ba réseau, je salue sous président Oustaz Sidou Ajal ba réseau bisika azali le maître de l'école. Yo instabilité na yo oyo lelo tokoyeba yango bien. Eh, Sebondo, otangi mwana mwindu awa, mokolo mosusu tozalaka na yo, omekaka mwa mokie kobetelanga mwa lisolo ya moke ya parcours na yo. Lelo omekana korappeler ya mpona la grande découverte ne baotala biso boye, bamisusu mpena baa na idée te. Hein? Pesama hein, en bref, hein? Mwana ta mokie résumé parcours na yo ndenge nini lelo oza Sebondo. En tout cas, Sebondo abandi théâtre 99. Na 99 nabandi théâtre, donc na paroisse na biso Saint-Étienne quoi. Saint-Étienne ya Kisensu, na banda théâtre wana kokula na kokula 99 na bandi théâtre, nakesala test na groupe ya Ligorodo Ngenge oyo azalaki epa ve na biso Fredi Mbali Osombo. Je salue suivi Fredi, ba bon retour au pays, azalaki na ba États-Unis d'Amérique, ayaki déjà. Donc nazalaki wana mpe wana nasali su parcours na ngai mwa molai, nalekaki mwa banzela ya bathéâtre, baquartier chez bave na biso bambi basala, namoni esimbi te, nake Brazzaville. Brazzaville na ye nde na ba 2008 9 na ye na groupe ba réseau. 8 9 groupe ba réseau. Oui, na ye groupe ba réseau, na travaillé na Oustaz Sidou Ajol ba réseau, mon président. Donc eza président oyo asali nga lelo naza reconnu mpo yo obenga nga na ye na émission na mpona répondre, c'est Oustaz Sidou Ajol ba réseau. Ba l'an 2012 à 13 tofandaki mpe vraiment trop na VT, topanzanaki, tosali groupe na biso la référence ya mwana mwindu wana. Soki ezalaki groupe ya biso nyonso, touti mpe Oustaz Sidou Ajol ba réseau. Babenganaki bino oyo opanzanaki? Non, babengana biso te, biso nde tolongwaki parce que vieux wana bareseau akomela ye biso mwa teti mwana makambo yo oyebi ndenge ezalaka selon. Te, une question avant toleka nanu, ngai alinga bilo ya boye te. Les marquis bapanzanaka na maison mère, balongwa na maison mère? Les marquis balongwa na maison mère. Ok, toke. Yango mpe biso mpe tolongwa na groupe ba réseau. Koloba su teke bopanzanaki. Te, tolongwa. Ntango tolongwa, tomoni ke akomi koyamba babenga bango banani, bapetits bazwa nsima na biso, akomi kozwa bango na valeur, biso sikoyo bagrand akomi konéglige biso mpesa nde boke tobulaki na banoko te. Eza ndeni te. Ah, mwa mundu tema azalaki mpe chef du groupe, chef ya biso ndenge ezalaki, topesi ye etaki leader de molai, vice président, ngai azalaki chef de répétition. Nde koto tokendaki mpe esimbaki te, topanzani na Brazza, touti spectacle na Brazzaville epa Medenga Saki, topanzani, chaque moto asali chemin na ye. Ngai nakei na Lisbon Fondation epa président Ladi Esobe, mo président, le roi du riz. Nakei epa président Ladi Esobe, nazwi mpe mwa ta kofanda mwa 3 ans, 4 ans. De molai asali chemin na ye, akei pa V12, mwana mundu atikalaki abundi-bundi na ndenge na ye ti lelo toza se bondo nde toza. Bon, la vraie raison, hein, tomeka moko ozonga mwa moke. Obimi pa Pa baréseau, oui, c'est le maître président na ngai, ye moto atangisi ngai, asalisi ngai mambo ebele mpo lelo akoma se bondo, c'est Joel ba réseau. Osasi duwa nakozala ingrat te, c'est Joel ba réseau. À part wana? Na ye sikoyo mpo nazwa sikoyo formation, nakoma grand. Pa Joel ba réseau? Ouais. Oza biloko moko obetaka wana, asali yo bo wana, olobi kaka baavantage, non? Mais baavantage ti yango wana biloko. Oyo esala yo longwa? Oyo esalanga na longwa, oyebi ndenge ezalaka te. Biso oza baresponsable, nafutelaka palin wana, afutela palin, naza na matonge, mais nacomprendre sikoyo makambo na ngai, basalaire nde tosina bacontrat ezoya suku te. Naza mpe motu batiela ngai motema mpe yaya mpe. Ya famille, naza mpe na baleki ere mwa mpe fofutela bango baminerval nde esika ezalaka. Yango esala yo kende. Naza na yango mpe esalaki nga se bonu mpe na kite na nga mpo namona makambo na nga tosina nga na ye. Nauti Brazzaville na ye na bi te nga naza artiste boye boye tosini, ok, ça va, na wana opesa autant, mais réalise yango esu te. Olongwe wana. Nalongwe wana. Tokei. Na ye na Lisboy Fondation. Epa président na nga la Desobe, le roi du riz. Kuna otrouva nini ya malamu? Donc kuna en tout cas nyonso ezalaki pepele. En tout cas Lisboy Fondation eza pepele malgré tout. Bayumbi oyo baboma groupe Lisboy Fondation bazala wana ndeti bapetisa bamisho. Misho ya moriesa ngai. Ah ouais? Misho abomaka Lisboy Fondation. Bapetisa wana misho baboma bagroupe wana, bana bato balingi bango te, bana bato aye na ye luka mosala na ngai. Parce que olingi okotanga na dimension ya petit Misho, est-ce que Misho ya petit yango? Misho obongo aza masa Misho te. Petit Misho aboma groupe. Ye moto aboma groupe, baya tu balunga ya groupe, balunga ya groupe mpona piko te, mpona samba te, balunga mpona petit wana Misho. Neti nani so alonga groupe mpona Misho? Bagelor Eyenga balungwa, bamasalanga Ordi Mambweni, le président Ordi Mambweni alungwa, bamasalanga bafredi, banoko ebele bave na biso. Peter mwana Matete, grand bossier ve Peter mwana Matete alungwa likoma petit wana. Petit wana aza mabe na kati ya Lisiboy Fondation. Zela nanu, totya nanu poids, totya nanu balance. Sebondo, Misho. Oui. Balance esimba te. Sebondo, Misho, oh, mais ye ayebisi nga ateka CD, nga aza internet te, nga atekisa CD. Bino bana basi, hey, bokosambwa, omoni mobali oluli lobi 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 mama zemi, c'est moi. Alona nde boyenda kolokota wana soki na nzela boma soki na nini. Te, ye atekisi CD na sero wana esobe azosala, asali 55 na ba biso, osali mekano mpe bareseau. Kasi yango nalobi ti babiloko na nde boyenda kolokota wana na nzela baboma bamatadi wana. Te, nga aza croyant, nga aza croyant terekio, nga asambela na terekio, nga asambela na terekio fusa RDC, nga aza croyant. Nazalaki na makambo na ngai banda bareseau, nayaki na mwana nakoli na basango, na longwa na basango, na ke sikoyo terenkio, mpo nga naza missionnaire de Dieu. Sikoyo ezala nanu nga mpe nameka na kopesa mo bavérité, nayebi te soki eza vérité, mpo yo moko nde moto wana secret ya vérité na yo. Wawa. Na Lisboy oyo nga nayoka par rapport ya bino moto bolongwaka mingi neti yo. Banda osala poids te. Oh. Na Lisboy banda osala poids. Na Lisiboy, ngai na Lisiboy président aza wana, nabeti pa président de Sobe, nabeti bapièce na vie, nabeti bapièce ebele. Combien de pièces? Nabeti so 4 pièces. Nabeti Héritier Maudit, toyibi ya mbongo, phénomène la de Sobe mbongo, nayebeta bamusicien ya fe na biso Mushando, nayebeta première pièce na ngai elaki la de Sobe ya bana mapasa, tosala yango kini na Matadi mpo eza memanga na Matadi, nakenda na tourna na batournage wana. Sikoyo otangi 4, hein? Oui. Nalaka soki opesaka te, nayebisa yo. Mais tanga. Na 4 otangi, so toyebi otanga Micho, soki eza 10, Micho na 10. Mais Micho aza ancien, ayaki wana, biso toyei kokuta, il faut apesa biso fala. Sikoyo akompreke nga se boye, nayaka na makambo na nga, na travaillaka makasi nde Micho amonaki akotela yango, akotela banoko baguerre, mwa noko mwasi olati mwa jean ya Gucci, mpo kolata eza kombo. Sikoyo ye makambo kolata, makambo mosusu banoko wana bayebi nano te, ozo comprendre, bayebi te. Yo nde oyebi. Bamasa na biso bapupo bayaki bakuti ye ti. Poupon masa na yo, Micho petit na yo. Oh, mais pupo bamasa na biso bayaki wana, baye bapupo baza bavéhicule, tomona bango Misho eloko. Tala papa, tika Misho nde omoni Misho tozelaka ye mokolo akolobaki na kite Lisboy Fondation, asali mouvement na ye, mpo azala mpe na ntango asala mouvement, ata akoka te, aza esprit moke, omona kobebana na baacteur, bando obunda pa pamba. Ngai nayebi ye, nafana na ye, nayebi ye. Ezala problématique. Oh, nazoyebi biso makambo oyo ngai so tokutani boye, bozo Misho, bozo oyebisa ngai bi te se bono, c'était guerrier, c'était soldat. C'est bon, guerrier soldat. Oh, ngai na guerrier ti, ngai na bamasa na ngai bapomba, bamasa na ngai bakwikwi bayebi ke se bono c'était soldat banda succès ntongo. Oza na yo soldat, omoni rôle na yo, namona yango lokola Eden Hazard na Real wana, o soldat oza na eza, mais temps de jeu eza te, po niveau ezali na se. Te, ngai niveau ya che eza te, ngai nachenaka. Sikoyo na Lisi Boy, presi abandaki koya kopesa bamakambo na ndenge moko boye, ozo comprendre, aopesa, mais tellement nga presi phénomène de la diso oyebisanga ntango asali test, ayebisa nga bi. Pardon, likambo na ya test, mais oyaka nzela mona babu na Lisboy. Nga na nzela mona babu, bapresenta biso na babu nzela moko. Oui, tosala kasi aza mwasi ti. Ah, papa olingi bana okotisa babu aza mwasi ti. Te, babu aza mwasi, nga naza noko, ozo comprendre? Sikoyo na ndenge bamakambo oyo atoke moni ya boye, ata moni bapetio na basi bazala na baprivilège mwa boye, ata na banzela ya balufu, ata na banzela Matadi, omona bakangaka banoko yo fana, mais mwana chéri bina baabatele baalekisa alekisa mpo bayebi bénéfice ezala na kati. C'est la grande découverte, c'est la grande découverte. Mais c'est eh. Ah là là, on s'est réservé pour ça, on a bête à bout portant, c'est vraiment pitoyable mpona. Nasali lisusu babu babu. Wasonga napesi Lisboy Fondation mobimba bambote, mpo tala bino boza bagroupe oyo biso tokoli na yango na koseka. Donc soki président Phénomène aladi asekisi yo te, donc c'est vraiment difficile mpo seka. Mbote na bino nyonso bana ya Lisboy Fondation. Sikoyo, malgré nyonso olobi, oza nanu wapi lelo? Boza wapi? Atukanga miso na travailler na Palais Royal Fondation ya le roi Serpent mwana mwindu. Toza wana, donc ndeti noko auta ye Dubai ya ye abengisi biso, atali kaka noko, ah, ndeni kuna Lisi Boy boye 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 boye. Bon, contrat moko eza awa, fo ya na ye wana demula ye pa longo epa v12 ye wana. Totie mayele, totali noko aza ne bien, aza ne simple moko boye, noko moko boye aza ne asolola ne bien. Omona teke namona bino boza lokola groupe moko ya bafrustré. Oh, na nde groupe moko boye bato moko badésespéré. Te. Bakobetisa ete ake abetisa ye te, tika azonga te na. Sikoyo mabe na bango eza nini? Bazo comprendre te ke balobi ke moto aye na eloko, fo totika ye aexprime, asala eloko na ye. Yo ozokanga yango. Sikoyo ngai aza eloko na ngai moko boye, fo nabimisa yango, yo ozokanga nga yango. Omoni te ke ata bisika ngai aza, nazala nayoki esambela, naotya badimi na ngai na ye chez yo, ozokanga ngai. Ekosenga te nakoya bimisa père spirituel na ngai mabe pamba. Entre temps mabe eza ya père spirituel te, eza ya bino kotonga na ye. Sikoyo lokola nazonga nanu mwa nsima moke na Lisi Boy, bando okanga yo parce que place oza nanu wana, soki na totala réalité ya monde yango boye, ye moko nanu mpe aza ya kokangama. Nani? Place oza, ye moko aza ya kokangama. Afungama, biso toya afungama. Totya micro baladeur. Tya pene oyoka pene mwa mwinanga o toza na tokokanga kutu nakotanga chaîne na biso. Komba chaîne, ça ne dérange pas, hein? Toza na CBS chaque dimanche na CBS à partir de 22h45. Balever de rideau, bavie na biso Kikedi babeti, bavie na biso Faraya babeti, après biso toya na Palais Royal mona théâtre ya qualité. Nayebi soki o bien, cette fois-ci oza 2023, okitisa na terrain polémique te. Mavie na baba lever de rideau. Okitisa nga na terrain polémique te. Aza lever de rideau ya mwana mwindu, fo abeta liboso na biso, abetisa mpo biso toye tobeti. Mokolo mosusu nga na kosimbo na loboko mpenza, bandi kotambola kini mobimba, totuna même ata 200 personnes, ata 1 million d'habitants par rapport à bahabitant bazalaka na Kinshasa, oyebi ke yo bayebi yo te. Se bondo e oyo, se bondo te e oyo, se bondo moto atinda bareseau awanga na papa na ye. Lakisa papa na yo ata lolenga azali, c'est moi. Réseau e nakomi kolenga, ah, ah, ah. Bachéri, bachéri balandaka ye, ah, ah, ah. Tika mwana bato, tika mwana ngai. Boza bamusicien mpe boza ba. Mais biso toya na makambo na biso bonde bina file masalanga bina file je sali. Président. Président. Ne tombera jamais. Ozo comprendre, banga mo ne tombera jamais parce que biso ta bana banga moyo. Ige full boss aye na musique ne ya kolela epesa mpe to akonsa kolela na musique ti. Nana biloko nalinga. Amema mwa mwindu Brésil. Wana Brésil wana esani. Eh, mais Brésil abetaka kaka kuna. Balonaka loso, balonaka. Akebeta, akesekisa bato na Brésil bango ba. Eshanga bazo voyager, bazokende ba. Oh, je sali wana aza artiste ya monene Irsil Peshang, eh? Neti mpena se bondo ye mpenza, yo mpena oyo soki bameki yo ata lisolo ya Europe, okima ata na aéroport ya Njili. Nga na famille mikili. Yo na aéroport ya Njili okima te. Nga na famille ya bato ya poto, nga bamare aleki bana bamikili, batantine Moniki Makwanza, eh, je sali en direct États-Unis. Nga poto na okende, nazongi, nga na okende te, natika nde bapecho na batikala tikala. Oyebi ke poto eza cimetière ya baartiste congolais. Te, ah, te, ezalaka na bato bayebi te. Na domaine nyonso, même na musique, même na bino na théâtre, même na cinéma, partout eza cimetière. Kasi na bato bayebi te ti bafei waka bakende na bazongi. Te, Werrason, président Werrason avandaka na poto te. Ya kende aza kwenda futuka ya bino adoenda kokangama na poto elomona na mutu ake akangami na poto azosala yo nsima. Bato bakangama bapecho wana bapecho bakenda kenda kenda wana. Nani akenda? Nani aza petit akenda poto? Bapecho wana bakader. Kader petit na. Oh, petite. Okitisa nga na terrain polémique hein, c'est bon. Bakade ba ba petit na ngai ti. Ta biso to sa succès bakade baza te. Ba succès. Eh, oboma eloko na yembeli wana ya ba réseau wana, c'est biso moto sa ba succès. Biso bato balanda biso ba 1500 personnes ba ba embouteillage. Ba nzembo ya kebo wana elengisa biso te. Kasi yango kaka nzembo ya kebo ebinisa ba mboka oyo ti. Ba petit oyo banda bakenda bakangama kuna ya poto bamona moya oyo ya su te atala kosala nini awa. Sikoyo tala na camera bien. Eh, ngai la camera. Ngai yeyo naza ngai yeyo se bodo makwala. Na éviter wa na épargne na polémique na tuna na boye yo moko boye. Obanza ni pona venir yo moko boye. En tout cas nga venir na ngai na otala naza ayant droit ya famille na biso moko quoi. Donc il faut nabunda makasi loyo mpe nakoma lokola bave na nga ladi esobe. C'est ça. Ndenge akoma mpenza bon moni souci na biso ezalaka nini eh? Mwa pele mpe ekota yaya boye mpo na ntango kuna boye Nzambe asunga ya mokie, tosunga famille, ofutela mpe mwa bato minerval, ozoyede mpe mwa bato. Sikoyo soki ekomi ebele ndeti ya bavie na biso, mwa ekomi ndeti ya bavie na biso fiso ta fiso asalisai ndenge amema bamama na poto, bana kasi na poto, bana na poto, comédien patron. Sikoyo soki biso mpe ya bongo tokoma lokola mpe Nzambe, tokoma lokola bango te, mais tokoma donc na venir na ngai nazala bien mpo Prégavi Lemba le boss azala bien. Sikoyo Ziana, tokenda na parenthèse oyo, bato baleki yo oyo basala nkombo wana na Kinshasa, baartiste soki bakufi, na souhaite te ya nzela biso nyonso bango kutu bayebani, soki bakufi basengaka lisungi. Sikoyo yo oyo monzemba oyo boye sebondo, moto ata na commune na yo moko ya Kisenso oyebani ata na deux quartier te, obangaka teke lelo mpe soki oyo okufi boye eza ndeni? Bon, nga soki nakufi, parce que eza nzela na biso nyonso, mpo moto nyonso akokufa, ozo comprendre? Nini otika neti nini? Soki nakufi, nazo prépare makasi, soki nakufi mpo natikela Prégavi mabele, mapango, natikele babiloko moko boye ekozalaki lobi azala bien se sauver na vie, ozo comprendre? Donc kotika pena donc mwana pena azala pena donc normalité, mwa eloko mwa ya bien, ozo comprendre? C'est ça. Naza mposa kutu te mwana nga lobi ata alela aleka na TV te te te, nga nazobunda. Oyeba pe te. Oyeba pe te. Oh, eza nzela na biso nyonso ndenge olobi ti. Oyo omona mo oyo ayebaki mwana aleki na télévision alekaki te. Nayebi te wana mpe nayebi te. Bino baproduit ya Chaka Congo, bino baoyo ti ya ve nanga Chaka Congo, mbote place oza, bino bango oyo. Ve Chaka Congo wana ve na biso nyonso. Condamné président syndicat na bino. Wana ve na biso nyonso, ve Chaka aza ve na biso nyonso, ayaka mpona mabe te, ayaka mpona koyedi. Défenseur na bino artiste nsima ndako. Ayaka wana ga prêtre ayaka mpona koyede, ayaka mpona koyede, pas dame. Kinois, c'est toujours comme ça, sont des gens de polémique, sont des gens qui vivent. Te, eza polémique te, noko, eza polémique te. Bandeko na ngai oyo baolanda ngai, eza oyo se bondo aoloba, eza réalité, eza te naoluka polémique te. Bandeko mpe bandeko bazoya kosala bateste na bagroupe na bango, bayede bana bato, bakendelaka bana bato motema te, mpo tolelaka boye, toza na batalent, batika yango ekendaka. Ya télévision ya likambo ya temps, ye mwana ndenge oza boye, soki ndilo Nzambe asungi, prière monene ezalaka ndenge wana, Nzambe asunga yo, okomi na bamoyen, obanzaka neti nini? Eloko na ngai natuna mpe natunaki yango wana, mosala lokolo so tobanzaka neti nini, osala nini ya bathéâtre, disons? Donc soki Nzambe apamboli ngai mpona kosala bafilme ndeti bafilme na biso. Osala nini, peu importe, osalaki de sorte que kombo etikala mpenza na anal mpenza ya maboke mpenza ke non ndenge. Te te te, bien noko, oki kote bien, omoni souci na biso eza ndeti boye, soki lelo oyo agambisama apamboli ngai, ozo comprendre? C'est que faut kotika teke kaka mapango. Souci na ngai eza faut kotika mo ndeti bamare na biso Kalunga lelo atonga mama na baekole, ozo comprendre? Faut nga nde ya boye soki nazwi, faut nasala bopito, baekole mpo na mosala ya théâtre oyo. Na Kisesu nabeti centre moko, hôpital na koto, nabeti ekole moko boye boye boye. Ezaki wi ka lopango te, mpo lopango mpe fami mpe kosala mpe parfois mpe ayika mwa kwa. Sikoyo soki oloba mingi, obuka lokuta mingi, tala kamera. Te, ngai nabuka lokuta te. Ngai naloba oyo eza makambo na ngai, eza bapni na ngai oyo Nzambe atinaki etake missionnaire na si ya moi oyo. Na bagroupe nyonso oyo oyebi, tokende presque na kochite. Wawa. Na bagroupe oyo nyonso oyo oyebi na Congo awa ya maboke, groupe nini mpenza oyo soki omoni yango mpenza omonaka mpenza ke non, ça va là-bas, ça va? Groupe nini? Groupe oyo par exemple nga nazalaka mpenza boye, naobanga. Mpenza kuna mpenza nde. Donc nga, à part ça, Palais Royal, fondation ya mwana mwindu, na groupe ya Ladi Esobe. Bino botanga yango mpe groupe? Mama na groupe ya monene, mama na groupe ya monene, ya monene, ya makasi. Donc bagroupe oyo nga na bandaki ko, surtout groupe oyo nga mpenza bandaki koenvie makasi ezalaki Lisi Boy Fondation. Te, esimba nga Lisi Boy nalungwa te, babengana nga te, nakenda na nga, natala kaka ke atenaki lungwa na nga na mpe mwana moke, natala na makambo na nga. Lelo so na bino akende na Lisi Boy, moto abengana nga aza te. Eza pale na mpe na Lisi Boy, moto alungwaka te. Lisi Boy, moto alungwaka te te. Lisi Boy atolungwaka te. Tokende koshite nde nalobaki. Wawa. Namona kuna deya na technique baosala biso signe, tokenda koshite. Leader nini oyo osepelaka, omonaka mpenza kino leader oyo mpenza ngai nasepelaka ne mpona bave na biso nyonso basalaka mosala oyo osala, leader osepelaka na ye mingi? Nakotanga ata 3, natanga moko bia 3 kaka. Soki obandi deja moko, mibale, mitano, seke moko wana aleki nyonso mibale wana. Te, eza na baicone oyo baza baleader oyo baza na mboka oyo yake soki bango baza te, filme na yo kilo. Ata osali classe ya bale premier nyonso, baekole nyonso ya Congo, le premier ozala mpe kaka moko. Osangisi bale premier nyonso ya Congo, omonaka moko akozwa mpe koleka baningani bale premier nyonso. Mponga nde na boye, le seul comédien ou bien artiste ya monene oyo nga nabangaka, ou bien oyo nga nabangaka bango, oyo nga nasepela, oyo nasepelaka na bango, nasepelaka na ye te, tofinga te. Soki biso tomanke bamikolo respect, bapesi mpe bamanke biso respect. Micho aza collègue na nga, aza vi na nga te, aza collègue, aza petit na nga moko boye ya mabele, ayebi. Bon, donc wana oyo nga mpe namonaka eza vie na nga Ladi Esobe, phénomène, le roi du riz, vie na biso Vie de Loin. Président Ladi, moto ya liboso. Président Ladi, vie na nga Vie de Loin. Ya Charlie, mbote ebele ya Charlie. Vie wana, en tout cas nazalaka fai na ye, fani pene ya vie Charlie. Donc fani na ye pene na vie Charlie, fani na yo ye yo, c'est bon. Wana te, sikoyo barêve na yo Nkela akokisa mpo Nkela a travaillé avec vieux Charlie, toi tu n'as pas même arrivé à ce niveau là. Oh, je salue Kela, soldat makasi, je salue ya yebi ndenge ya benga ya lobaka: "Ah, c'est bondo, ah." Wana vena mutu wana kisensu, wana kisensu, wana kisensu. Donc ve na ngai Ladi Esobe, ve na ngai Charlie, na motu mosusu mpe su nasepeli fa mpo totourne na ye, ve na biso Liyanza, papa Liyanza. Liyanza, vieux Michel Petit. Papa Liyanza oyo, papa Liyanza te. Aza na États-Unis sikoyo. Oh, bongo Liyanza na États-Unis aza ve na nga, toza bamasa, bazalaka Liyanza na Liyanzi. Sikoyo papa wana, donc papa aza misiki. Ah, donc bango wana onga mpena, donc na sekontaka, donc c'est ça. Tokende na koshite, totika na ba 5 minutes, je vois. Lelo boye, soki mpe mwana mwindu afuti yo bien te, obanzi okei we osalisa groupe na yo ou bien? Te, wana eza fondation. Eza teke soki mwana mundu afuti ngai te, na kolongwa groupe wana te. Wana eza fondation. Olonga te, mokeka désordre. Te, désordre pe te. Désordre pourquoi? Mwana mundu afutaka nga, biso tofutamaka, toza wana pendant 3 mois. Ata ngai boye te, ata bapetio bazwa sa test kaka siko, so aye so abeti 3 mois, azwa mbongo na ye. Matata eza te. Te, matata eza te. Wana mosali na Nzambe, aza évangéliste. Tosuppose kaka soki neti arrivé afuti yo te. Yango afuta ngai na te nde. Okenda groupe Nkela. Oh, Kela asali mouvement. Soki neti asali. Omoni noko oyo mpo oza moto ya polémique, kela asala mouvement. Natuna baquestion ya ngai, baréponse ya ngai naotuna. Ngai epakela te. Soki ngai na bi lelo, mpo omoni Palais Royal eza nde na Palais Royal eza, soki obiki osala mouvement, bapesi yo bacameraman, bapesi yo baréalisateur, babi kende osala, mais oza kaka na kati ya fondation, c'est ça. Epa mwana mundu eza bongo, contrat eza bongo, mais eza mpe teke lelo tokosala yango boye mpo lobi mpo tolongwa te. Eza wana te, toza wana, tolia da na Palais Royal ya mwana mwindu wana, aza évangéliste. Un grand merci à vous, maman Betty Molato. Chicago mpe ozali, pesaka mama Betty. Mama Betty Molato, mama Betty Molato, sebono makwala ye l'artiste na yo, mama Betty Molato, latisa biso mama Betty Molato en direct États-Unis, New York. Yoka mama, donc quand tola bobe mama Betty. Mama bakonzi ya Chicago. Wa bakonzi ya Chicago, mama Betty Molato, latisa biso bana Congo. Mama Tati Salima. Mama Tati Salima. Donc wana bamare wana nde bango nde bacontrôle na moment, bacontrôle Chicago. Mama Tati Salima. Na lolenge awa mama Tati Salima. Je salue sur mama Tati Salima. Chidi, donc baza wana, donc bakoma bato na nga. Bakoma bato na eh, na ndobwaka bango bato na nga. Nga koyiba te. Te, wana bato na nga peti. Wa baza bamare oyo yanga so babengi nga, nasepelaka. Kasi yo mpe yo oza noko, opesi mbona kasi mpe mare moko ti. Mwana baza teti te, impoli te. Merci na bato nyonso na nsobile na race de vainqueur nyonso oyo bakenda kosakana, bakenda kosedistraire, bakoma lokola nga. Babiso bato beta na balio ba Marseille, bawana nyonso nape bango bambote. Badiamfimbi ya vanga, napesi mbote mingimingi na grand cameraman ya kobosana te, Watara maboko électrique. Donc ye soki asimbi seke likambo ya benzali. Napesi mpe mbote na bana nyonso ya banga moyo oyo baappréciaka mosala na place nauti. Natanga nkombo te mpo na ngai naza lokola ye te, moto ya bapolémique. Napesi mbote na bino nyonso mpo na tokende na kosilisa mot de la fin, surtout bato baotala biso na États-Unis d'Amérique. Bon, ndenge bana souci ya évolution mpena ya bino baartiste nkela-nkela, baartiste sans adresse ya Kinshasa, mot de la fin. Donc mot de la fin nanga, en tout cas bosaboni na émission oyo tosali na noko. Donc eza maloba oyo nalobi eza ya bien, eza te ke oyo tolobi boye mpo na polémique te, totalisi bato, donc c'est ça. Pesa numéro ya téléphone. En tout cas, mpona kozwa numéro na ngai, contact na nga ya WhatsApp eza plus 200, balobaka nini? 43. Plus 243, plus 243 89 037 16 29. Bandela. 89 037 16 29, wana numéro na nga WhatsApp. Partout obenga nga na kozala kitoko. Donc bato nyonso e nabosani nafolo, je salue Debora Mwadi, Debora Mwadi. Donc otali mwasi okomisi Nzambe obi, en tout cas Nzambe asalaki ye jour yango, azwaki ta ya pongi te. Debora Mwadi en direct États-Unis. Tantine Monique Makwanza en direct États-Unis. Soza poso lia makambo kitoko na restaurant moko eza wana États-Unis, obeti kaka tantine Monique, aza wana. Donc tantine Monique Sebono Makwala yeyo. Donc je salue Kobilele, Kobi Jans, viens nanga Kobi Jans, donc c'est bondo yeyo. Je salue Eric Bita, mon ami depuis longue date, Eric Bita, bisiko ozali mpenza. Donc ba mbote se bondo yo, tosalaka nde tolobaka, tosalaka nde tolobaka. Donc tokos des na film tolanda. Pour revenir encore, merci à vous, maman Betty Molato, na occasion pe na chance ozopesa. Merci, je salue moi de ma part, je salue aussi ma femme, mon épouse, Riti Mabangu Mwenga, ma fille chérie, Jorina Sinahofu Lubelamu, et mon garçon le plus, plus, plus curieux, Crivin Lubelamu Joris. Mbote na bango nyonso, pe na kopesa numéro, hein. Mpo ngai nayebisaki bino, eza te babelge nde banoko te, ngai nde noko. Noko. Bino babelge nde banoko, ngai nde noko. Plus 243 82 11 50 830. You s'abonner, s'abonner di bafan tout ya Nkela Yangani na la grande découverte TV. La grande découverte TV. Donc, la grande découverte TV. Ozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso La Grande Couvert TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France, il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika, il faut.